Awa bandeko balandi to bandi bongo lisolo ya filme na biso. Et toyebi toujours mosala malamu pendi mama. Ya wabino DJ parfait, sans défaut, sans tâche ni correction, zéro faute. Na bandimbola. Awa bandeko. Voilà ton lobby, merci. Na Gaz Love International Venture. Wapesika ba film o eza disponible pezali kobima. O bandeko tolanda masolo. Voilà to sepela elongo. Poete na yebi ke boza ebele boza kozela ba film nigérien o esepelisaka bino tina mikuwa. Lisolo na biso bandeko. Ezala pona plaisir na yo. Grace upon grace. Ngolu pona ngolu. Eza ndenge nini yo? Lisolo na biso toza na mboka. Na kati ya mboka ngo tomona bana basi mokolango bako tambola. Awa to découvrir likambo na nani? Kola mukatongo tongo bandeko sourire ebele mwana mwasi o azoseka ebele boye. Makambo tosia bandoto malamu na ndako moko tolanda. Voilà awa tolobi masolo bandi. Nazoyiba nanga te poni ba mama balobi boye vraiment. Na masolo ngo ezalaka ndengwana. Mama na ngai. Ezo mwana kende yuwana sana zuwa na yo. Asana zuwa ko. Oyebi ndeko komi leader ya ba mama na mboka. Il faut pas perdre respect non? Yenda zo kazuwa na yo. OK. Ba mama babeti masolo yekutu aloba na ye zuwe zolata ye. Songi pe lalite na mboka. Ozota su nini wana? Mama Oh, mais et bon bilamba na yo. Bilamba nanga? Bilamba no zaki awati. Agnès. Mukolo mosusu wana. Otumbi ngai liputa. Sikoyo, natikipete. Ozota susu bilamba nanga mususu. Na ebini na zoloba. Bilamba no zaki awati. Tana nakoko saote. Bilamba yango yoti. Mama. Mama nazongi. Tantine bonjour Bana mboka luzitu ebele. Epai toza na ville masolo asika epai pe toyebite nani yango awa totala esika mwana moke akobima oyebika staff na bana ville de yoka bokeseni. Mama nasana posa mosala oyo sunga ngai mama pardon. Na yebi kasi na voyage mingi te ndeko na ngai. Esengeli ndako na ngai na bomba ngo na ordre na ngai. Naza eloko kosala te pona yo. Moto apasi aekolela mosala. Mama na biso Isabelle na mwana na Elizi. Mama oyo komi 3e fois vraiment. Ozo rejeter ka bato bazwa koluka yo sunga bango na mosala. Ezaka bonsoka na mwana sali remarque. Lopango moko na makambo nango. Tala, ma chère, na zwaki ba bonne, ba sela kinga mosala awa, misatu mobimba. À moins de 8 mois, bango nyoso balongwa, bango nyoso raison moko famille. Siko okondenga siko soki mbala moko na 8 mois na mwasi, lelo sela yo, lobe akei. Mama, oza vila munene. Esengeli oyeba quand même, ke bana basi awa na vila, mosusu kutu, balina bango te, koke na banzela molili to banzela moko ya soni. Yango balinko sa mosala. Bana basango lokola yo. Mama. Kobanga te. Tango na kozwa décision, na ebini na kosala. Kobanga te Lizi mwana moke alobi mama ke babala basi mosusu bakena na bango na banzela ba gender te. Malama zo mosala akoyoka pasi kasa kofuta mama likuta. Amisunga. Na famille yango bande kolanda mwana mobali pazali. Mokolango à table. Wow. Na moni lelo benzo beta na ba système kasi lobaka bien ngape nazo matamata nazo meka. Siko maman déjà amatia opalia. Bon soit comme prête à roya rolia En famille voilà toujours découvrir l'histoire na biso. Meka mwana mobali elonge baby alandi mai.
eliko lobaka alinga finga mokie akofinga kaka mokie zela alinga finga elongi etebi keba alinga finga oyo eloko nini olambeli bato awo ozoba peke non obongisi eloni obongisi awo koposenga bakestion te na mwasi na yo yesu masiya jesi malamu namela mai ti natondisa libumu bilei oyo nakoki yango te mbanu tala bongisa loboko mwana mokazi oyekola ti alobi moke le petit poisson deviendra grand bongo kaka mokolo moko kasi namekaki te na ye moko elongi ebebi siko nani akoloba olambi malamu en famille voilà une histoire. Maman Isabelle na bana na ye Walter na Lizzie. Maman très intéressant. Lisolo nini susu evandisi mama na mwana. What can I do? Bon, oibike naza awa ngamoko na sasiko nini na ebite mama. Wait a minute. Zela nano une minute. Don't tell me you. Kolo balanga teke no ndeko na mwasi alamba keloko oliete po yolia awa. Mama. You amaze me. Siko seksanga ko. O ndeko yebile kinanga malamu te obosani. Yesu ka lambi bile iko ndenga mako na mutale poison. Bon, nakoya ko tukoyeba te mbala suka na lia bien na ndako biloko ya lamba. A moins que yoza na ndako, soko lambi ça va. Bango nyonso bayebi na bango système a parler que malewa na parler za ka 0 sur 10. Moi na ngai za faute na ngai na yebi. Nazo voyager pays moko na mosusu. Pe waneza pona soutenir famille na ngai. Sikona sa koboni. Esengeli na garder équilibre famille. Sérieusement, naza pene sengote na ole ki nozo sala. Eloko azokoma nazo ibate na ko expliquer ndenge nini. Siko tala ndenge komi mobali okoli. Et sa responsabilité na yo o guider ye. Comme ça, abebisa kombo famille te na loko moko ezanga tina. S'il te plaît. Esengeli o guider le kina yo. Oyo kingai. Ok maman, ça va. Naibi ni na kosala. Ça va na komeka na ndenge nyonso Ok, ça va. Souhaitons que Simba. Au lieu déjà. Ça va. Na komisunga kake. Et solution kozwama. Bazalaka na posa ya leki pe ya mwana mwasi. Mais mwana mwasi ndeti kaka ameki abebisi. Awa na mboka. Masoni nezali awa. Grâce. Mama. Obenge ngai mama. Mama lobi mwana banda. Tala. Grâce. A friend of mine came here. Moninga nanga moko ayaki awa na Tongo. Kombo na Rebecca. Nini salami sikoyo? Good news. Kopanga te yoka sango malamu. Oui. Alobi ke moninga na yepe alingi o kende na ville. Na ville. Mama pardon. Nali na ko kenanga isika te pardon. Na ville te pardon. Na vanda awa na yo ville na kesa nini mama. Mona na ngai. Tala, yoka tse ko sala facile pona yo. Ko umela ka boy pa na ngai ya pembeni. It's not easy as well. Eza facilité a promettre que tangu oke kuna bakozela yo ba professeur bakotangisa yo ndenge balobaka français malamu pe okoyeba kotanga na kokoma soki otangi na venir okozala mutu malamu na fana na yo mama nakende wapi onokenda nga te o mama mona na ngai tala nakosala na koki mais nameki na suki mama nako kende na ngate naza posa okende te na vanda wa mama
nalingi na ngate mama o mwana na ngai tela to swana te nalingi pe olela te nalobi mama oyo tosoka zuyo akotangisa ndenge bavandaka na ville na mama nalingi na ngango te o na okende na nga pe nil pa ça va oboyi na yo na ke na ngate o tokomi ekomi wapi olingo lela mama na bona ngao o nzoka si babongamaki baye kozwa grâce Rebecca eza facilité mpo na nga natika mwana nga kende nazo comprendre yo mama mama nyonso na esika boye akosalaka boye mama alingi te akende kobanga te mama motuka ezolela mwana mboka refese polisi azawa te Grace nalobi za calme ko nalobi te za alarme kaka ya motuka ezobenga la polisi motuka ezobenga la polisi pardon tukumima la polisi awa te likambo te ça va nakoloba bien la polisi azawa te mutu pe abanga te baye kozwa ye Grace a changé histoire kolongwa na mboka kende na ville yoka lipapa eltonda potopoto yango akozala na souvenir ya mboka moninga moko amonani na motema monene alobi mwana moke akende na ville ayekola voilà voyage oyo sûrement ekochanger reste ya vie na ye mobimba eza na bato ebele bapesa bachance basunga bango po ete moto akosunga pa monanaki Grace kota ko yaka mama matisa ko kota Grace kota mama ibona ke musika kuna suki na kokina kokozonga te mama siko no kende kaka ba misusu basambelaka moto akolongola ye mboka meme na ville nde nani yo ba meme oka bola fa boyo zo bukana Grace you make proud Grace kende mama lobi mwana kende libakwa boyi babukanaka te eya akambala moko Grace matana noko Grace alobi na mesa na nga kosala bilanga na mesa na nga kobuka ndunda kolamba simbiliki na mesa na nga kokende kotoka mai nebale na katili na moto alobi makambo ngo natika pona nini okomema nga na ville pona nini nakende koyekola ba français milai nakende koyekola internet koyekolaka kosimba telefone mwana mboka alobi yango te na mesa nango te botika ngaka nde na mesa na kokata koni kotoka mai nebale kolamba fufu kolamba simbiliki ekoki pona ngai mama lobi kende zala mwana malamu soki moto mbongo akoki kosunga eza libaku malamu yo pe profitaka po bato baza na mitema ya kokaba baza moke me bato mbongo baza ebele mama leli kaka mwana moko lisu moko mwana nga kende malamu mwana nga kende kaka Grace kokisanga soni te Grace kende kaka Grace kokisanga soni te malamu mwana mboka aboyi kutu alobi makambo ville na ye bango te pokuna kaka ba internet ba android ba nini Grace kolela te zela kimia ko azobenga ba masati omao chieniere amakae botiki ngai natiki bino zela obanda kozonga obanda kotala bango na mboka awa chioma do bato mosusu balotaka ta ville na ndoto te balotaka ngo kutu te po bayebi kaka na ville masolo bakuluna yango ebangisaka bango baya na ville baza na raison na bango mpo na mboka kuluna azalaka te
na filme na biso toyebi grâce atiki mama na ye na mboka libote mobimba sikoyo etikali ka batalela ye po moninga ye kosunga amemi ye na ville eloko ni ezozela ye. Est-ce que ekobeba ye? Est-ce que ekobonga à suivre dans ce film? Hein, kosalaka boye te ko mwana. Hein? Kala mingi te okoya okozonga okomona mama. Bongo siko mama nga toka bona ka boye ngala lingana ko vana mboka. Ah, tala bo mwana ka ezo salo boye. Zela ko banga te. Kolela te eh. Don't worry, I can assure you, you'll be happy where you're going. Zela na nou to kende te okosepela. Grâce Malembe. Nobody will beat you. Ozolo ba mutabeto kuna osali nini? Barobeto na nani? Na sawa na Zela. You will like her. Soki na meme sika to kende mama no kolinge makasi. Grace. Ah, grâce penza. Oyebi ko sekisa gai eh. I can imagine. Oyebi nazo imaginer. Okay. Ndenge makambo zo sala boye. Kala te te kolinga ville, okolinga so mboka te. No, don't remove it, okay? Kolongola ceinture te ko batela yo. To benga yango ceinture de sécurité eh. Kanga yango eh. Mwana mboka na munoka mboka. Voilà voyage oyo et comme ma changement parfois oyo vi na ende ko ekozela. Ah. Good is a gift. Give things your friends like. You know what they like, you know. Na minute oyo tala. Oyebi omona pe baninga na yo kuna nde bazalaka. Balinga ko bovandi moko bakado bafeti. Don't worry, my dear. Voilà masolo eza kokola, masolo ebele nzela pe molai. Grace, take off your hands there. I want to wind up, okay? Tala longa loboko nona matia fitre wana. Sorry. Malembe ah. Oh mwana mboka ko sopa boy. You're such a funny girl. Sorry. Don't worry. Very soon you'll come back to see your mom. And your girlfriend, what's her name again? Yango moninga no na mwasi comme na nichoma. Ok, ça va. Bomona tioma kalate bokomona ne. At least when you're coming back, you bring it. Webi tango kozonga na elongi na nzoto na elateli barobosa na yo. Okoma mwana ville. Toyebi pe mingi bakenda boye babeba bakenda ko veiller. Yango kana zo bangela pona grâce. Pona mboka mwana respect. I know you're not used to what you're saying. Bon nebike omesati na makambo zo mona. Awa tokomi na ville. Oyebi? Don't worry, very soon you get used to it, okay? Omesa malembe. Kobanga te mwana mboka krake. Babalabala bakombaka. Banda kwa milai ya minene. Mituka na mituka. Abandi ko yekola vi awezaka ndenge nini keba mwana awa eloko fele zalaka te ndunda na mboko fele manioko fele konyo fele awa na ville courant mai cher awa omoni bon ville eza makambo nango pe yango nalingi ozala na maîtrise po batu oyo omona awa na ville omesana na bango te makambo pe bakosala omesana nango te. Bon, monique ngai na ofana na yo na ndako moko te. Za na respect place na zomema yo. Place wana bakolanda yo, bakolandela nyonso pona yo, bakosala nyonso. Na lingi tete na yo otala yo kuna baloba na nga makama mabe. Oh no kutu grâce boy. Na lingi na ya na yo kasango malamu. Ngakutu na sa mona malamu Oyebi bana bo prometaka boy. Mais makambe ko yela yo. Et que ça là que mususu na za fier na ote mais yote yonde na za fier na yo ko banga te to ba no mona ne mwana mboka bandi ko yeba masolango za kandenge nini awa kitoko omoni to komi na ville mais ko banga te na bo bando tambola na ville bo bando kende ça va na lukile eloko sikoyo eloko nina lukela yo awa bakomi mwana mboka beba te wana toyokana
po ville tango minde pelaka misusu bapengwaka makasi bayaka koveye bayaka kofongwama miso. Bandeko lisolo tobandaki na lopango moko epai wape tomonaka mama Isabella na mwana na Elizi epai kaka pe tozali po toyebi lopango yango malamu. Mama na biso avivaka na bambongo na ye po bapale kaka bamako ezotalesaki bato osi basanola nzala esi basanola bobola na bampiaka esi balonga vi na 4 coin nango. Mama Rebeka atanga wuti na mboka amemi mwana moke alobi grâce na zulio esika yo vanda pe osala. Wana bakomi alors kite a saki na yo nako kamwa miso ezotonda. Bonjour madame, bonjour, comment ça va? Ça va bien? Mwana mboka refe sandengwana yoka luzitu grâce yaka nzeloi. Mwana mboka refes nyonso sika bandaku sika mituka na batongo pe baza sika. Grâce keba aye na ville aye komona vie ya sika amesana kaka malembe. Amesana komona ndako matiti wa botama nango na mboka ti na ajoyo amoni ndako abriki lelo. Grâce nazo bayaka ozota suni nwana. Mama moko ya liboso deja mwana zo sopa boy. Nakati masolo bandi tala mwana mwasi ona bombela kio pona yepse ko na masolo kombone grâce azali mwana mona zuna mboka na famille na biso mwana moko malamu pe respect. Eboka si classe na ekasi atanga bon wana koloba te parce que alobi akata classe na 3e primaire. Nini mutu ngulu mutu boy vraiment soni na epete aiko mamati yao. Yo monoko solo balanga yo kolate lokola ndumba na age na yo tia. Grâce osolo balanga yi mama tala oye loko ni azolo ba oyo yo mwana nga zo benge ndumba eboka si bandumba balata aboyeti. Limbisa pardon na bosani ko yipsa ok non asa un peu traumatisé tala kaka ville mbali boso na ko gérer malamu ko banga te mais fallait quand même gérer likambo malamu afo yena Grâce bape balo balanga boyete kam loko na yo limbo limbisa nga pardon et ça bino pas cité. Apeseli bangoti alobi bokanti nini soki bino bolobi nga na vanda bolobi 1 nga pe 1 bokomi na 10 nga pe 10 nini kaka nini boyiko mais oye kaka lelo na makambu simba libumu mabe simba loketo mabe simba mokongo mabe nini kaka na comprendre azotelenga na paluka zongo inene pona mboka bakendaka na nzela simandaku na kikozo basalaka wesa libulu bakanga na matiti wana babunga nzela nango te mais na ville mbano ndaku munene ba couloir na ba chambre zongo inene ayebi nzela te. Mwana mboka yekolaka kozala na ville bandako ya ville za marge aye kotungisa mutu awo alakise kaka nzela mpo na nzongo inene bango na nzela nsima ndako kaka na mboka kikozo direct. Enfin azokoma azotala mayebi ayebi yango boye te ayebi libulo munene ezalaka wana ogunzami mpo bango na mboka kosokola ya kofukama
akokota toilette nzongo inene ya kofukama akoma na vili boye batie bakiti ya pembe na kati ya toilette kiti ya pembe ngo ya ndenge nini abungi nzela wese po bango ba wese propre bayebi yango te bayebi kaka wese matiti oyo bandeko atika ngo kaka na se aya torchonné azwi kombo kombi mpo namoni mwe ba expliquer makambo eza te. Bandeko tango boni akangi pe tango molai akoya kosala constipation pamba azongi na kati ya ndako azongi na chambre naloba azwi sachet na yebaki prise asuka oyebi prise yango ogunzami kaka sachet mbala moko lokoti ya emballage okangi lizita na balabale na kipoto wo na kipoto na mutu ya jardinier grâce à lobby makambo mboka esili te amemi système a sachet na kati ya ville nana abokelinga matufi oyo nani atikelinga zongo nani asa likolo kuna nani wana babamba jardinier sachet ya makambo biso toyebi tobenga soki nini c'est quoi ça nana boki salita boy na moto elikolo banini solo nie boy na nzoto moto bazoto na haute grâce etalio te iyo lisa yo nalobia likamna yo talio likamna yo kamno na répondre à la question muta sopelenga nyei azono basusu sikoyo osokolanga yo tala sokosa zoba te bana koloba oza à l'aise na ba solo nie boy na sali boy madame omoni na luki nzongo inene kote na ndako eza te na mboka tozalaka soki ezwi biso obwaki na zamba namoni jardin na kati zamba na bwaki Abdul kende na yo kende longola sola nyeno wana bisika de sokomi sola nye boy abeti explication ke biso na mboka système a sachet Elisabeth l'accès na no installation mama bongo na l'accès douche kaka wana pe toza na toilette ayeba te ndenge nini ezaka place moko te mama nazoyeba nanga te eloko bozoloba o tala grâce installation hygiénique ezaka komba balobaka esika nzongo inene nayebaki te efai bolobela ngati kende kuna balakisa yo balakisa esika yo toilette ezali mama nga pardon na okende te mama pardon kobanga te nalakisa ye yaka nalakisa yo esika wese ezali apanzaka nyei na sachet na libabe nyonso ke kozwa jardinier alors yaka awa eza salle de bain awa okoyekola ndenge basalaka makambo nyonso kosokola awa nzongo inene pe awa sikoyo eloko ngo bayekolaka ndenge nini okasi nalobi nayebi ke no na mboka bozala mambo mosusu bokendaka na ebale ozindi yo nyonso ozonage mais awa na ville eza ndenge mosusu bongo bino awa makambo nyonso pasi boye ndenge nini kona kosokola pasi bon ça va soko olingi na explication na nga te na ke na ngai pardon nabondeli yo mama lobi lakisanga toilette ndenge ezalaka comme ça nayebaka mbala moko yango wana tozali awa bon ça va nabanda awa ya liboso babosaka monoko awa ozwi position otala miroir otali talatala ofongoli pompi mai ebimi me nalobi bien te okokanga awa ofongoli awa obrose soki osilisi awa eza mpona nzongo inene ozwi position okitisi obandi kobwaka parachute ofandi soko silisi otie mosapi otie chasse d'eau mai mwana mboka azosopa boule comprendre sikoyo bampisi babimaka wa
nalobi awa na explique on ndenge yoko okosala zongo inene ozoluka bambisi babimawa nalobi tala esika ukovanda ofongoli okitisi yango wana bandeko tokati explication po mwana mboka ngazo comprendre na ete mato imangongi moto libanga mais olingi siko ngai nakende kotika nyei na kati ya nzungu wana na kati ya nzungu batikaka nye mbanu na kokana ngate o vraiment tiko seksanga ko yusa mutandenge ni batu nyoso na ville tosalaka nzongo inene boye bino na mboka bomesana na nzela kikozo na simanda ku libulu diu ofukami abafukama te bongo awa kaka kosumba munene boye me nalobi awa okosokola okobrose okosala nyonso awa nasilisi leso esili wana koyekola kaka esengeli mpenza balakisa ye na professeur ndako oyo na esika yango kitoko nzoka esika ya niei nzoka esika babwakaka bandeko nzongo inene nde awa grâce a ye na ville masolo asike bandi bandela susu na sachet mbala oyo bakolukela mpenza bamesure alobi mbala oyo ye moko professeur te ntango ayoki posa ya nzongo inene aye lisusu yango na nzungu na vana bavandelaka nzungu adiembeli bana mboka ka boye ake kodiembela yango te nakanisi awa balongolake amoni libulu akotisango ka wana yango sikoyo eloko yango ezolongwa awa te siko awa te bandeko nzongo inene apamba kaka pasi na complication vili makambo makambo alobaki ebandelaka awa alobaki ebandaka kuna te ebandaka awa nini ebandaka awa ma yango ebimaka na ndenge nini ekende wapi na nzambe soki nayebaki makambo oyo nde fale baloba nanga keno file ezalaka pasi boye kosokola kolia komela nyonso pasi tala nalobi boye bon ça va ngai grâce nalakisa mpe bango nayekolaka mpe nakokaka na kati ya salle de bain balobi système ya mboka facile mboka complication te explication moke sachet na mabele fukama elela balobi mwana mboka formule apete oya bino formule ya makasi encore pe mokolo yango soki aliaka kwanga aliaki kwanga alandisi mapela akende nzongo inene boye mwana mwasi atoki alobi système ya sachet nde pete oya bino système akovanda na banzungu nakoki te bamai bobendaka na baformule ebele nakoki te alobi sachet facile pete direct raka abandeli système ya sachet mboka tosumbaka na pete na mboka nzongo inene mbala moko na kikozo awa makambo na makambo mama na biso Isabelle pe mokolango na ndako lokola zwi mwana mosala ya sika bayekolisa ye nanu na nzongo inene bayekolisa ye ndenge basalelaka dushe azalaki kosala mosala na ye Grâce Madame Nazoya Madame ngai to benginga nzabe longa zonga sima
Mama pardon libisa. Olobina sa ni pona yo. Kende ko ezola nga mai. Ata ko mai za wapi? Kende yaka na mai yao. Malamu na yo kyo mama. Lobi aboka ki sachet wapi mama landela. Boke mona na bisika mo boye bogondi mate. Madame, zwa mai yango yo. Madame, na servir yo. Na oromela. Yango kamulo kona yo. Siko na ye na maite. Yo makamna zolo ba yango tozo sala. Nine yo. Na lobi ya zwa mai tokela ngai. Tiena bassin. Madame. Fallait lo ba malamu ke no mai na tiena bassin. Mais o pekisa eza maite ndeka ko loba kiti. Alonga wa. Bunga wa. Lipisa madame. Longo appelle molengno mayo memeli ngai yawo. Ayoki ka ndambu asalika demande ya mai yango na tosi. Asalika ka ndambu. Balobi yaka na mai bongisa yango na bassin. Soki bongo abanda kozwa mai. Wapi? Grâce abandi koluka. Atuna ba explication lero po aroya ko finga ma pour rien. Kota na cuisine abungi. Abungi po na nini aibite mai yango kozula wapi? Yango na bungi na kata eloko yo babengi cuisine yango yo. Sikoyo. Mai yango bakotoka yango kaka nazwa mai na bilamba na nga oyo nde na lati boy. Bula ebale koteli ye. Acha katili na moto akende ne bale. Bula yango kaza nango yango wana. So seki na mboka mai facile. Ozwi kaka nzungu otie na motu na mai oke otoki. Ba resho. Moto ebimakawa, moto epelaka. Alobi moto ebimakawa. Yango mama nga lingini finalement. Atinda ka makamba pasi kana kokaka te. Abandi ko luka moto ya resho. Azu alimete apelisa moto. Atia moto ndenge bapelisa kakoni na mboka. Malona longi yango mbalote. Mbalo moto evandi. Moto akolambela. Azu moto na limete na resho wo. Azoka mosu ye moko ndenge nini. Azoluka moto epeli. Ebandi milinga bandi. Zukufa te. Azoboma resho na mopepe. Azoboma resho fuli. Epeli moto epeli moto na boma moto Moto ya resho a gaz. Resho a gaz azoso ilamba aboma moto azu mopepe azofula. Grace! Grace, useni maimbo leko. Nengenda pelisa moto na resho. Ma olungo tumba ndako mobimba te. Nengaka na yeba neni ba pelisa ka moto sikoyo. Obi soko zo na pasa ko pelisa ta resho yebisa ngai. Olio tumba ndako mobimba. Pardon, eloko na bosana ki fallait na tuna kasi pardon. Alors, zolo ko longo langwao. Yaya pardon, expliquez kaka si mai na zo wapi. Awa zo mai batindi otoka mai, zo mai yawe. Mai ngo ibima wapi? Yaka pusa nao. Opusi boye mai kiti. Oyoki, ozongi si boye mai kangami. Boye na boye. Boye, na kikuluna. Talaka loboko esimbaka Kongo na bilanga. Kemba na loboko wango mesana ka komema ba kilo. Oyo za loboko a Kongo penza oyo. Loboko emesana komema liku Angola.
eza nango simple ko compliquer makambo te soki olingo sala la région na gaz wana pardon benga ngai oyo memisa bato bangambo awo hey vili makambo etikala moke akota na makala na mbabula na kati ya cuisine lobi amemi pe koni ya pelisi na kati ya cuisine. Hey, grâce à Tumbi tablier Ziki. Voilà, to fingi na biso te bana basi baotaka mboka to lobi na biso yango te. Ah, o comprendre te. O lobi makambo sali oyebi te. O buzoba ndenge nini oyo? O sikisela mbaka boye pona nini buzoba na yo? Na lingenda bomela ngo resho te. Mo resho pela ki moto yenga na bomala yeba kite. Limbisenga pardon mama ko silikate. Na bondeli o pardon ko silikate. Grâce. Na yebi. Ozo liye ko la makambo. Kasi. Tia mo be forte. Madame, pardon. Na moni moto pona bomango siko na fuli moto e makasi mai e bomiango te nazwi monoko na fuli kufite kanga monoko. Pardon bala sima soko lingo sala likambo poser ba question sima yoka nalobi nini sima na yoka oyoki malamu na lingite makambo e bandela masusu. Madame mbala suka mbano oyoka usute oui bien, na kolinga kutu te. Soki moto akosuka ngai aya. Nalobi kanga monoko na yo. Pe bunga na misula ngai. Mwana kelasi akoti kelasi. Mais moto ekotaka matière te. A table tomona libota ndenge kaka bamesana me moto alambaka nda agafaka trop po jeune fille azoyekola mazokoka te na kati osepena bile yango ma mère lobangoko bile yo penza fin lizi nayebi kaka ebolingi bolobaka grâce ayebi kolamba kasi bondima eti mabeza wapi mwana ngai yo ozali eloko nyonso oyo ekosenga yo lamba malamu oyebi nasuka nango tozwaka nini resultat malonga te kitisa mutu na yo yekola nde yekola zala mwana malamu loboko elekani esopiji sima loboko lisi olingo loba nini bon si quoi ça fait yo asala nako pela monako afala azomona te assez trop c'est trop makela nini okosala boye te encore pas komi komona ndeti bazuli adversaire grâce na comprendre ndenge zo salo pasi madame sikoyo abetinga bata po anini ko na raison ni nango mbala moko pour la domestique koloba boete sikoyo aso considérer ngate na ndako po ani alingi ngate po anini ayini nga po ani ko ayini yote ayini nga po anini na pembe na nga alinga ka rolukila nga makambu grâce ayini yote bino mibale bokoma penza baninga makasi o ezanda kuna yo na lingo za la l'aise très à l'aise ayini yote lizi est-ce que ozoyokanga talezaki faute na ngai ozo continuer kolobaka eloko moko ngai nazalaki wana pe naza awa na salaire te mais nalobi ozo forcer makambo mabe po ani nazo comprendre te po nini kasi ozo kotela ka ye lizi tala mwana mwasi oyo awuti koya sika esengeli azala na kati ya famille tozala lokola ndeko
Yo zo traité mabe. Whatever. Ah, atana ndenge nini etalinga te. Yo, zongawa. Na sola ba zo kanga te. Oko zo mbata, ko sala boete. Nani wana? Et voilà likolo ya grâce. Bandeko bakomi ko se corriger. Et komi ko pesa na makelele. Voilà mokolo asika makambo asika. Mwana vila yebanaka. Ayebi nzela ya frigo. Ayebi sika kozula mai na ya malili ya komela. Et mwana mosala pe asala mosala na endenga yebeli. Grace. Grâce. Grace. Grâce. On dira ça te. Grâce. Hey, nazo bana yote. My bed needs to be arranged. Esengelo ke desiko bonsa chambre na ngai. Oh. Na bosa na kikutu Mai sopani na mabele na nkosi koyo. Nalobi obongisi nyonso okombi po silisi. This is to remind you O ezaka pona rappeler yo. who the boss is and who goes down the floor. Nani akozala mokonzi pe nani akokende tina mabele. Hey! Ah. Ekomi para. Meka na bi meka. Oko tala ko panza fero na mutuna yo meka. Encore ya Kemba déjà na Congo na mboka. Makolo na maboko ekemba oko simbele wapi? Eh, meka nga lelo ko yeba ngai kutu Oh, Lizzie. Oh, mais les camions sont les kangakas boigo. Mais c'est quoi le problème? Nini yango? Et l'autre côté? Bon, c'est que Bobundi na grâce. Te, mbalo kalaming te na gobo maï. Et comme il y a bakanda, Voilà mon colango maman. Azo sala ba calcul na ye ba calcul belé. Madame, obensinga. Eh, za pembeli nguna. Obenginga. Osaka occupé. Te juste na aussi samusa na osala kuna. Zwa biloko yo, lukelango ngai. Buko kenena lizi na wenza ko l'action nzela. Madame, likambo nini? Madame. Kaka Eriza osusu ye kaka Eriza landanga te pardon toke na yete. Pardon, grâce. Bengai Eriza te. Lizzie, Elisabeth. Ça va Elisabeth. Nzambe. Olingi yake na yote te yete pardon. Ça va. Kenena Walter Kasiako Kambayo Alexon Zela. Yepa bando tanga. Ayebi ko tanga ko? Hey! Madame Makamba ngo yango yo Madame tala awa sikoyo. Madame. Pardon na bonde dio pardon madame. Pardon misuni misusu okomi awa. Bambo baswaka yo lingo lia musuni mboa mama. Na yebi na ngate sombela nga musuni mboa. Na lobi ezali viande de oyebi viande nini nazolobela wana? Eza musuni oyo ngala kolia. Eza musuni mboa te. Madame, olobi nini? Longa wadalobi kene buntu akamba na wenzo ke somba biloko wana. Longa na misu nanga longa wa. Ye nyoso pasi. Ayeko likotanga kasazo kakola susu. O makambo komi yango te.
Oh, alobi sunini wana. Ça va, zela kasi, zela nga nazoya. Obosele loko kuna nazoya nazwango. Sûrement basombi eloko meloko moko etikali. Oh, nzoka pe mbonda pembeni ezalaki kobeta. Wana mbonda bangala. Lokola pe ye pe bakoto oyo na ville. Ayebi ndenge mabina mboka ezalaka. Alandeli mabina mboka po yazaka mungala. Babeti mbunda bangala akembala moko kobina lokola na swede. Biloko ne yango oyo. Pona mboka miziki yango ebetaka. Bafeti bakenda kobina miziki oyo. Tete nga zo beta ko kamulangu. Tete nga zo beta. Lokola penza muta kiti na mutu ashi. Oh, Walter abimi atika ye mutu awati. Mais mwana mwasi wake wapi? Atali nzinga mutu te. Atali azate. Oh, wapi grâce disparu. Amonie mosika kuna zobina mbonda. Oh, balobi en tout cas, mwana mwasi yo penzo ndimami lokola danseuse na kati ya mbonda. Bilenge ya mboka ezongi po miziki ya mboka yango oyo. Bazo beta mbonda, beta lokole, beta ngongi. Yepe danseuse amonani. Walter akimimbango alobi mais non. Awa toyeko bina to toye na wenze. Toye na supermarché tonini. Yo tika iko muta so bina ne bien boy. Danseuse na biso tozina kati orchestre. Mouvement ezokola yo zo boya mouvement. Ba beta Walter. Walter ayeba kite nzoka ndemba na mibali. Basale orchestre na bango. Mbala moko basangeli ye sans autre forme de procès. Bandeko. Mwana mwasomoni makambo luki. Likola mabina olandaka. Likola mabina oyo yolingaka. Ba massacre ye. Bokolo banine na ndako e. Yobike batu bazotala kaka ndenge bazo massacre mwana mobali. Koma na ndako nyolola maya moto. Mais c'est ma kasi comme mwana mobali yo vraiment nazo fina yo po bonga te. Yo likona yo kamuloko na yo. Ozolo basusu. Oh ya. Ozolo lela boy po nini ko? Oso mobali te supported. Yo samu sana yo kolanda ite. Bazonyolo la moto yo. Ayebaki na yete. Masolongo ebebeli kambala moko. Maman pe mosika taye, qu'est-ce qui se passe? Oh comme Léonine. Na sali boy. Mutelo belanga ko? Madame. Bulimbisanga ko silikate. Ezaki na mabina moko ezaki na ngambo ya supermarché. Batuana babeti. Babeti, pona nini? Basolo boy pona nini? Kasi na bana sauver yeti, na bana benda yeti. Obende wapi? Mutelo belanga nanu? Madame. Siko mutu moka boyende koloba vérité ouais. Maman, pardon. Bienvenue maman. Siko ta longa. Telema ona. Telema sangai. Nalobia alonga wa telema. Et voilà. Azu correction bongo lobi ke suko tika e soka kondima kutu Mosa na ezande ko komba partout ko bongisa partout. Ake na chambre ya Lizi po yena Lizi penzezo bela te. Azo sala mosala oyo bazwila ki awa. Simba. Ake ko zwa penza coupe ya kati. Oyo loko nini oyo?
Oh, genre ni na ba caleçon bato balataka. Mokolo coupé ye wana. Nazomona yo nini wana? Osimbelinga kwa caleçon nanga. Sikoyo esali yo nini mbala moko simbango? Ebongo esali nini? Bongo tsengo nikola ko mbeto nga nazobongisa. Naza posa na ate sikoyo. Bima shamba na ngai. Sikoyo naza na posa ya kozala na intimité na nga. Bima. Sawa sape musala ngo yo moko. Bongo benga nga susu. Mosala yela ki na ndako azosala bozopekisa ye mpo na nini? Grâce. Bon. Nalobi se langa déjeuner na ngai mais makeza ngate bongisa pe miliki. Ok ngai te. Na yoki yo. Apesa ka commandement. Yaka. Grâce yakao. Oni na sima na yo. Wapi? Baluka nani? Nalobi baluka. Bomwa sinde yangoyo. Nzambe na ngai. Vraiment omitiki kaka vraiment komba salite nyosa nzoto ke nango boy. Tana nalobi mbala moko ke na chambre na yo bongama. Bomwa seza kosala. Voilà. Eza lipamboli ya sanza nyoso. Voilà ba master bavandi bazobeta masolo. Tala Freddy oza muninga na ngai. Oza penza moto na ngai ya kala pe ya kati. Oyebi na memio awa poto sola likambo moko boye important. Pona ko boya bangambu ba scandale. Ne obi na sa leste nde nazo mono ozo ya koluka leki na mwasi. Pona nini? Mais ozo comprendre te ozo moite que non. Comprendre que leki na ngasa no mwana moke pona mamba bolingo wana. Asa no mwana tika yi. Mais tela nan. Ozo ko mona ka de ko nanga ko landaka ye, ce n'est pas bon. Bon, tiens na yebiselo go moko omoni eloko eza wana ke na lingaka de ko na ngai ya lobisu makamba ko linga. Bolingwa nini? Na promettre yo, na osale mabete. Soki ka problème le za wana ko kasa ko tubongo te. Bon, ça va. Boto formulaire yango na ndenge moko propre na ndenge bien kasi. Yoka ngai. Oyebi ndenge na kozwa liboma. Soki obomi kaka ki camarade nga na yo. So lingi to fanda lokola ba master tika ndeko na ngai. N'est-ce pas bien? Problème nous apiko et siko likam nini? Ni nango si yo boyko. Bon. Et si na lobelo clair position na ngai. Pesili wana. I see your sister as my nalobaka ndeko na mwasi sasa kwa ka ndeko na nga mwasi. So just stop all of this. Tika ko katsila nga mabe pamba. Osolo bebele c'est comme si na osali mabe. Osokelo kwa ndeko na yo. Oui. Bon ça va. Nandimi kasi. Nzoka ba master batiaka lisu na petite sœur. Mais yaza mobali yaza mwasi. Mabeza wapi? Ki master elobite ke non bo sangisa masolo ya mitema. Motuna mutema na ye. À suivre prochainement. Masolo sike bandi na suka. C'est la deuxième partie. Bolingo yo ekoya ekokola ekobeba. À suivre dans ce film. Equals to 2. But when you talk of love, love will not get formula. 1 + 1 equals to 2. But when you talk of love, love will not get formula. Life is
is in stages, men are in sizes, so it no matter where you're coming from, but where you are going. Love comes in different shades and different colors. It doesn't care who you are. If it calls, you must obey. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. One plus one equals to 2. But when you talk of love, love is no get formula. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. Life is in stages, men are in sizes, so it no matter where you're coming from, but where you are going. Love comes in different shades and different colors. It doesn't care who you are. If it calls, you must obey. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula. 1 + 1 = 2. But when you talk of love, love is no get formula.